libota mobimba babombaka te bato nyonso situation se moko nga na bituni likolo na likambo oyo lelo nazwi eyano nkola pe Dernier jour, Zambasali ya minene, c'est que vraiment je me sens à l'aise. Alors, pour les ninités, tant que tozolanda, bazolanda, on dengo zote à direct, appel à l'hôtel, aux salatés pour les mille, important que
organisation oyo esengaki fallait ba âme bazala sauver. Ok. Lelo eza dernier jour. Eloko ya liboso na lobeli ici la délivrance. Comment na kobenga appel à l'hôtel pendant que là on est incliné une délivrance na kati ya banzoto ya bato. On a sali des premiers jours. On a kobenga bato ya maladie, bato ya problème ba mona mo. Eloko les derniers jours. C'est à moi maintenant de kobenga bato na hôtel pour le salut puisque j'ai que des sujets à prêcher sur la délivrance ici le salut. Donc on dit que la jamais qu'on soit salut, ce qui a l'équilibre on a délivrance. C'est pour des tout premiers jours, ils apprennent la délivrance. Le dernier jour, c'est pour le salut. Merci beaucoup, pasteur, pour la compréhension. Pourquoi bisa biso, bato bazolanda baza mposa koyeba adresse na yo, église na to moni oza libanda mais bato bayebi adresse te. Bon, église, ils ont une commune à Limete, située sur l'avenue Kinzinga, numéro 53, quartier Kingabwa, référence les après chaud. Nous sommes alignés au coup d'un même après campagne, nous sommes disponibles pour nous couillamber. Nous sommes à toute heure. L'église est là, quand il y a Kingabwa, chaud, sur l'avenue Kinzinga, numéro 53. Ceux qui m'ont allé rejoindre, nous avons même la nuit ou la journée. Le frère Nangai, il est toujours ouvert pour nous couillamber. Appel à nous sommes alliés pour rejoindre. Ceux qui m'ont allé là, facilement, nous avons au courant. Pour motonyo ça cause à n'importe quelle heure, vous plus 243 81 23 53 266. Sungeli de source plus 243 81 23 53 266. On attend na midi au benginga au reçoanga. Même na midi au benginga au reçoanga. Merci beaucoup, pasteur. On attend moi un mot de remerciement par rapport à tant collaborateurs vous allez être satisfait ceux qui vont remerciement venant de toi. Vraiment, tu as l'impression de remercier Nzambe pour permettre de passer un bon moment dans la présence de Dieu. Parce que la kakinga qui a coupé ça, le peuple va couper le mal. Nous avons pas de membres de l'église, nous avons soutenir la campagne. Vraiment, il est béni de mon cœur. Nzambe nangai akotika la kai jamais pour abandonner. Nazongi
navandi oyo na place nasala priere nakomi kokanisa temo kasi papa alobaki te bakoya kotala biso koya base bandeko eza ya bisa namoni mundele na kati ya londele ya pembe wana na bilamba pembe alobi bobetaka maboko botika koloba ebele l'eglise bobetaka nzambe maboko bandeko nzambe ayaki kotala ngai ya kutu ya lelo nde naye kokumisa nzambe na ngai. Votez-moi pour le Seigneur. Agis comme un homme. Dans cette église, nous avons l'ange du Seigneur. Tandis que l'ange du Seigneur, c'est Dieu lui-même. C'est pour cette raison. J'aimerais dire quelqu'un, mais aussi pour cette malade, même si vous êtes enchaîné, même si vous êtes limité. J'aimerais te voir. Pendant qu'ils avancent, sous vos applaudissements, agitez les mains, poussez les cris de joie, manifestons la joie, grâce à que nous sommes, grâce à demain, ainsi que dans sa présence, manifestons la joie. Amen, amen.
Mulolo. Gobetela Yesu Mulolo. Where
Je suis fier de ce message. nazali nzombola sango oyo Je suis fier de mon pasteur. nazali nzombola mobateli na ngai Amen, amen. ezala bongo Que le nom du Seigneur soit loué. tika ete kombo na nkolo ezwa lokumu Je suis reconnaissant vers ce Dieu nazala moyebi mingi epai na nzambe oyo parce que ce soir, po ete na poko oyo dans cette vue, na engumba oyo si je suis véhiculé, soki ngai nazali kotambola na je motuka vais travers de mes enfants. ezali na nzela nde ya bana na ngai Les oyo gens de l'Angola bato ya ngola vont faire un véhiculé dans cette vue. basali ete ngai lelo natambola na motuka na engumba Et oyo je sais que vous êtes des autres. mpe nayebi ete atako basusu Et Dieu que je sais, nzambe oyo ngai nazali kosalela les béniront, akopambolaka ils bango feront des grandes mpe choses. bakosala makambo minene na ntina na ngai Que Dieu vous bénisse. nzambe apambola bino Acclamons très fort le eta Seigneur. maboko makasi makasi mpona nkolo Que le nom du Seigneur soit tika loué. ete kombo na nkolo ezwa lokumu Je vous demande maintenant nasengela bino sasa de ipi me saisir un tout petit peu. oyoka ngai na mwa ntango moke Et ce que je veux vous annoncer, na mai nalingi nalobela bino nous sommes dans le message. tozwami lisumaso na kati ya J'ai sango écouté le message de ce soir. mpe koyoka sango na pokwa oyo Nous ne sommes pas venus comme une habitude. toye lokola bomersani te Nous sommes venus par l'insu du toye nde Seigneur. na nzela na oyo nkolo ye Le alobi Dieu de mon père nzambe ya tata na ngai m'avait obligé asengaki ngai de faire la 7e sortie. ete nasala mobimi ya mbala ya sambo Pour que le chiffre est soki motango sambo le chiffre de la yango nde saison. motango ya bosukisami Amen, amen. ezala bongo Que le nom du Seigneur tika soit ete kombo na nkolo ezwa lokumu et le diable connaissait. mpenza uli ayebaki ete Maintenant, sasa ipi c'est le temps d'achever ton problème. ekomi ntango ya kosilisa likambo na yo Même si tu avais saisi atako soki kadi ya mpemba asimbaki yo dans un niveau inférieur, na moyo ndenge mibale ya se mais moi je te ngai dis, nazali kolobela yo la prière de ce soir, libondeli ya poko ya lelo on doit ajouter tokobakisa un autre niveau. kosanda mosusu On doit ajouter esengeli tobakisa un autre niveau. kosanda mosusu Moi, soki ondimi na yango tu verras la voix de Dieu. okomona nkembo na nzambe Amen, amen. ezala bongo C'est pourquoi Dieu m'a parlé. yango na nzambe yalobelaki ngai J'ai parlé actuellement sur mon ministère. ete naloba ntango oyo na oyo etali lotongo na ngai Tous les sujets que j'étais en train de parler, mikonza nyonso ozalaki kolobela c'était des racines ezalaki nde mwa misisa pour faire sortir mpona kopimisa l'arbre. moto L'arbre, c'est ça mon ministère. soka nde kona to nzete yango nde lotongo na ngai J'ai prêché nasilaki mpe les kote premiers sujets mokonza ya que liboso Dieu m'avait filés. oyo nzambe apemelaki ngai C'était dans sa présence. ezalaki na bozalisi ya nzambe Et même ce eta na soir, poko oyo nous sommes venus dans toyei sa kaka na présence. bozalisi ya nzambe yango Et le deuxième mpe sortie, bimilanga ya mibale Dieu nous a dit, nzambe alobelaki biso j'ai parlé sur faites-les sortir. ete tolobela na ntina na likambo ete bobimisa nzambe wana na C'est masolo pourquoi ce soir, wana na poko si oyo le Seigneur est à soki côté, nkolo ebiyangi yo c'est pour qu'on puisse faire sortir Dieu de po ete tobimisa nzambe wana na masese Tu as entendu parler osili koyoka koloba comment Dieu guérit les ndenge nini malades, nzambe abikisaka babeli comment Dieu change ndenge la nini vie nzambe abomolaka bomoi de ses enfants. ya bana na ye Et moi je te kasi dis, nga nazali kolobela c'est yo la prédication de ce soir. ite ya poko na lelo Nous voulons faire sortir Dieu. tolingi nde tobimisa nzambe na kati ya Est-ce lisolo que vous aimez ça? ino bolingi yango Êtes-vous d'accord? osepeli na On yango va ajouter même maintenant okoki kopepa ta loboko que Dieu vous bénisse. nzambe apambola bino Et le troisième sujet, mpe mokonza ya misato c'était un Dieu puissant de vous. ezalaki nzambe oyo ya nguya nyonso asili komonisama liboso na Et biso notre Dieu puissant mpe nzambe ya biso ya nguya dévoilé oyo asili komona liboso na biso il y a autre que le Seigneur aza nzambe mosusu te mobele nkolo yesu kristo qui veut se dévoiler ce soir. esengela mimonisa mpe na poko lelo na bomoi na C'est yo le temps où il doit se dévoiler oyo nde ntango yango esengela mimonisa dans ta propre vie. na bomoi oyo yo moko Il y a mpenza dit dans la Bible yo oselaki kotanga na que bibilia Dieu s'est dévoilé. ete nzambe amimonisaki liboso na mosi Il s'est dévoilé de la terre. amimonisaki liboso ya petelo Maintenant, sasa epi c'est ton tour. ntango na yo nde yango oyo Acclamez très fort. eta maboko makasi mpona nkolo Acclamez, acclamez. eta maboko makasi makasi Et le quatrième mpe esprit, mokonzi ya minei on avait parlé tolobelaki sur les âmes qui sont na dans ntina la na milimo prison. mienizomi na kati ya kati boloko Amen, amen. ezala bongo C'est pourquoi ce soir, mpona poko oyo même si ton corps ata nzoto na yo ou ton âme to mpe molimo na yo était emmené dans la prison, ekumbamaki na boloko toi tu sors ce soir. yo olingi obima na poko oyo Quand que vous l'aimez, olingi bongo on va acclamer pour les okoki kobeta maboko wana mpona nkolo Acclamer très fort. eta lisusu na maboko makasi mpona nkolo Et le cinquième sujet, mpe mokonzi ya on mitano avait parlé tolobelaki sur les eaux de na ntina ya séparation. mai ya mokabolami Amen, amen. ezala bongo Pour
wana poko oyo même s'il a été accroché par un démon quelqu'un, atako soki okangamaki na nsambo moko boye ce soir, na poko oyo nous voulons traverser encore tolingi tokatisa lisusu les zones de ce mai ya bokabolami Est-ce que vous le croyez? ino bozali kondima na yango Et le sixième sujet, ii mokonza ya motoba on avait parlé tolobelaki sur Jean 14:12. na ntina na yohani 14:12 Christ est le même hier, aujourd'hui. yesu kristo ozali lelo lobi libelo mpe seko na seko Est-ce que vous le croyez? ino bozali kondima na yango Jésus-Christ est le même hier, ete yesu aujourd'hui. kristo oza lelo lobi libela mpe seko na Vous le seko croyez? Ajustez soki le main. ondimi yango mpe pa loboko Et poussez le cri de joie. ekanga kozanga eseko Acclamez bien fort pour le Seigneur. eta maboko makasi mpo na Acclamez, acclamez. eta maboko makasi makasi Et aujourd'hui, mpe lelo moi je parle ici la délivrance. nazali kolobela na ntina yo etali kokangolami Est-ce que vous me saisissez bien? ozali koyoka ngai C'est malamu pourquoi je vous demande de yango wana nasengi na bino botelema na ino pour la lecture de la parole de Dieu. mpo na litangi ya liloba na nzambe Nous lisons la Bible. tolingi totanga bibilia Soyons debout. tosala biso banso ya kotelema Je vais lire nalingi kotanga dans mon livre d'Ésaïe 61. na buku na ngai ya isaya mokapo ya tuku motoba na moko Je sais que dans la Bible, nayebi ete na bibilia nous avons 66. tozali na bamikanda tuku motoba na motoba Parmi tous ces 66, na kati na mikanda mina nyonso j'ai mon livre nazali d'Ésaïe. na mokanda na ngai ya isaya Et dans Ésaïe, mpe kuna na isaya nous avons 66 chapitres. tozali na mikapo tuku motoba na motoba Mais dans tous les na 66 kati na chapitres, mikapo wana tuku motoba na motoba moi je possède Ésaïe 61. ngai natelemaka mingi na isaya tuku motoba na moko Et tout autre verset, mpe bamikanda mina ce sont nyonso les versets qui m'aident à ezali exercer mikanda ezali l'Ésaïe 61. kosunganga mpo ete nateya isaya tuku motoba na moko Je lis au nom précieux du Seigneur Jésus. nalingi natanga na nkombo ya motu ya nkolo yesu L'Esprit du Seigneur l'Éternel est sur moi. molimo na nkolo ezwami likolo na ngai Car l'Éternel m'a envoyé zambi nkolo apakoli ngai pour porter de bonnes nouvelles aux malheureux. po ete ngai nabe masango malamu epai na bato na mawa Ils m'ont envoyé ye asili kotinda pour ngai guérir ceux qui ont les cœurs mpo na brisés, kobikisa bayimitema esila kobukana pour proclamer aux captifs la liberté mpo na kosakola na bakangami bosomi et aux prisonniers la délivrance, mpe na bato na boloko bokangolami pour publier mpo na kosakola une année de grâce de l'Éternel mobu moko ya ngolu ya nkolo yawe et un jour de vengeance mpe mokolo na nkele pour Dieu, na ntina na nzambe pour consoler mpo na kobondisa les affligés, bakakatani pour accorder mpo na kopesa aux captifs des Sion na bakangami ya kingabwa et pour donner un diadème au lieu de la cendre. molimo na nkolo ezwami likolo na ngai zambi nkolo atindi ngai mpo na kokangola baye bakangolami mpe mpo na kopesa kimia na baye bazwami na boloko mpe nzambe atindi ngai na mokolo na kanda mpo na kokangola bato bazwami na kingabwa mpo na kozwa kisi ya kokangola mikokotisa na kati na bango Une de joie au lieu du deuil. mafuta moko ya esengo na esika na matanga Un vêtement de louange elamba moko ya bosepeli to ya bokumisi au lieu d'un esprit abattu. na esika ya molimo oyo esili kolimba Élevez les mains en haut. tombola nano maboko na likolo Faites une courte prière. bondela moke Selon ce que je viens de dire. kokokana na mayenga yosilaki kobongisa Pendant que je suis dans la na formation, ntongo nazomaki na bolakisami tu me disais tobandaki kolobela que ngai mon na ministère lotongo na ngai est un ministère de la ezali délivrance. lotongo ya bokangolami Même ceux qui sont liés par les atako baye cieux, bakangami na zabulu au travers de mon na ministère, nzela ya lotongo na ngai ils seront délivrés. bakokangolama C'est toi qui m'avais dit yo nde olobelaki ngai que tu m'as fait une lumière ete osili kosala ngai poli pour éclairer beaucoup de mpona gens. kokengela ebele ya bato Pourquoi ce ya soir, kona na c'est pokwa la même lumière ebele poli yango que moko tu avais promis oyo osilaki kolaka à Zacharie 14, na mokanda ya zakali zongamine motoba ete la lotongo ya pokwa lumière est pole partie. yango ekobima Et Jésus avait mpe dit, yesu que alobaki vous êtes la ete lumière. bino bozwami pole ya mokili Maintenant, sasa Seigneur, ipikolo que ta place ne soit éclairée. liboto bangengelama na pokwa Que oyo les malades soient guéris. babeli Au babikisama travers de cette na prédication, nzela aliteya oyo s'il y a quelqu'un dans des champs, soki ezala moto moko na bielowelo les champs ne tombent bielowelo nyonso pas. ekoya na sasa S'il ipi y a un aveugle, soki moto na lolanda azali Dieu ouvre ce soir. miso na efungwama na S'il pokwa y a oyo un boiteux, soki motembumi azali il soit en mesure de marcher. azwa mosanda ya S'il y kotambola a un maudit, soki moko alakelama mabe il soit béni ce soir. apambolama na pokwa Au oyo nom du na Seigneur nkombo ya Jésus, nkolo yesu tout pouvoir continuer. bokonzi nyonso ya bakumu ya mboka Toute puissance satanique, nguya nyonso ya kati ya les pema tricheurs, ya banganga les ya magiciens, batolosoloka les sorciers, ya bandoki au nom de na nkombo Jésus, na nkolo que yesu vous créez
oyo na kombo na Nkolo Yesu tobetelo lisusu maboko nkolo mpo lelo monene oyo na kombo na Nkolo Yesu kota sikoyo na ntina na mosindo ya likambo yango oyo Nzambe asengaki biso po ete tosala etambo ya mikolo misato mpe Nzambe yabongi mpe na motango misato mpe motango misato ezali motango ebongi mpe wana Nkolo na nzela ya molimo na ye alingi abongisa yo mpe mpona nini po ete asili kotinda ngai mpona kosakola moko ya ngolu ya Nkolo Yawe ezala bongo Nzambe apambola wana kasi obelaki bino ete Biblia etatoli moto akolonga na bokasi na ye na ebandeli ya mbula oyo Nzambe atikaki yo na ino po itambo na bokasi na yo po itambo na boyebi na yo iyo na poko oyo yo moko ozali nseneneki ya bomo yango ndesi bazali koloba balinga mi na ngai ebele ya bato bazomi na baboloko ebele ya bato bazomi bakangami ezala bongo Nzambe apambola bino loba ile ezala bongo eta maboko makasi mpona Nkolo eta maboko makasi makasi bokono ezali bokangami moko boye ebola wana mpe ezali bokangami ekomba yango mpe moboloko ezala bongo tala ndeko na ngai mobali likambo nini oyo ekangi yo na poko na boloko banda siko komanyola longwana soki bomongo ozangi mosala soki mawa soki bilekeli ya mabe to mpe kobwakisama yo moko komimona balisusu bakangama na oyo etali bandeko ya basi na molimo mabe ya monjemba bamisusu bakangama na milimo mabe ekomba bamisusu bakangama na molimo mabe ya baseli kobima ezala bongo tala ndeko na ngai mwasi tala ndeko na ngai mobali yo kangami na esika kani na bokono to mpe na mosala to mpe na libota na yo mpe yo kososola ebele ya bato lelo kokokana nano bazali koloba lobi bamisusu basili kofungola kukia boloko bango moko mpe bango moko bamikoti na boloko na bamakambo na bango moko mpe bamisusu basukoti na boloko na bosangoli eta maboko makasi wana mpona Nkolo bamisusu basangoli bilakeli mabe ya libota na bango bamisusu basangoli ekomba ya mabota na bango bamisusu basangoli bobomami ya mabala ya libota na bango eza na mabota misusu atako kitoko ya ndeko ya mwasi akoki koumela kovanda na libala moko te atako so mobela kosala nyonso na suka na makambo nyonso ekosuka mobela ete bakabwana po ete ndeko mobali to ya mwasi azwami na kati ya boloko ya monjema atako soki kosala loko ya kopesa lokumu na mobali to mwasi soki yo osambeli nzambe ya solo te mpe soki yo osili kokutana te na oyo nzambe ya pakola ye oyo nzambe ya tina mpona kosakola mobo moko ya ngolo na Nkolo Yawe ndeko na ngai mobali ndeko na ngai mwasi okotikala mobele na kozanga ngolu anasala mokili eza na ngolu mpe eza na kozanga ngolu eza na lipamboli eza mpe na bilakeli mabe ozali kondima na yango okoki kopepata loboko nazali koki esengo ete na pokola lelo Nkolo Yawe asili kolobela ngai eza ntina bozalisi na ye ekotalisama liboso ya lisanga ye oyo ezala bongo etala na maboko makasi wana mpona Nkolo eza na bato na poko oyo na esika oyo bazwami na kati ya boloko ya kobelabela mikolo miso esengeli na yambe na mino akoki kosala poso mibale te
Yesu na bongo. Si quelqu'un a trouvé des Mais soki moto moko apakola bila nzambe, ntango yo kokutana na ye, ate kosima na mobu moko, okomituna mituna. Eza ye to ye mosusu. Nzambe apambola bino. Opambola na kombo la Yesu. Olinga bila ngai. Apoko oyo. Nzambe ya Abraham. Nzambe ya Israel. Asana bongo yi. Soki nzambe abengi yo. Oite topakola mafuta na bongo oyo. Oite molimo na kolo yawe. Ezo masasa ipepai na yo. Yamana Biblia elobi. Asili kotinda ngai. Mpona kokambola makaka me. Ebale bazoli na mitema ebukani. Yesu na bongo. Oyo akutani na Nzambe. Motema na ye ebondisamaka. Ata koso eza na misolo te. Azali komioka nsei. Eza na bato misusu. Aza na makoki. Kasi aza na kilia te. Eza na bato misusu. Baza na bakelasi basala. Matanga ebele. Kino na poko oyo. Baza na esengo te. Eza na bongo. Yango nasika Biblia etatoli. Esengela pakola bato. Mafuta epakwa. Na esika ya kopesa bakokolo na motema. Witebele bato. Wuta molengela bango. Basila kokufa mikroso akufelaka. Bazalika kolela lela lela. Basomi loko bato basomaka na matanga bongo. Kama boko makasi wala pula kono. Ekaya bato. Bazalika kolela. Tango balalaka. Atali akanano mololinga bongo elele. Episoli ekomi kotanga na miso na ye. Yango na poko oyo. Esengeli topakola yo. Mafuta esengo. Eza lebele ya bato. Oyo basala bilamba. Eza na bongo. Ya mawa. Yango na bala oyo. Esengeli topesa yo elamba ya kokumisa Nzambe. Eza na bongo. Esengeli ozo mokoto ya mosepeli. Eta maboko makasi mpona kolo. Eta maboko makasi kaka kokanga esengo. La Bible dit, Biblia elobi boye. on doit donner aux gens Esengeli topesa na bato. les vêtements de louange Elamba ya kosepela. au lieu d'un esprit abattu. Na esika ete molimo na ebukana. Acclamez. Eza na bongo. Même ce soir, Ata na poko oyo. beaucoup de gens sont maintenant abattus. Ebele ya bato basili kolemba. Il a déposé beaucoup de TV par Akotisa mikanda kosala bisala il bisika a déposé nyonso. de haute autorité. Akutana na bakonzi ya minene. Kino na poko na lelo. Il est maintenant abattu. Ye asili kolemba na Il y ye. a des terres abattues ce Eza soir. bandeko basi balembi na Et poko là, oyo. on rencontre beaucoup de gens, Akutana na ebele ya bato. beaucoup de propositions. Ebele ya bato babanda na ye. Mpe na poko Elle oyo. était arrêtée par quelqu'un. Akoki kotelema na moto Et moko. elle intéressait Mpe toujours. azali komikanisa Il y a kaka. plusieurs personnes Ebele ya bato. qui lui ont proposé. Oyo basila kondapesa ye Et kaka. a réalisé Mpe quelque bakoki so chose. bandaka yango te ate Et loko après, elle bakoti. est maintenant Mpe abattue. ndeko mwasi asili kolemba na ye. Elle n'a plus de choix. Aza esuni esengo te. Donc, moi, ce Yango na soir, poko oyo. ma bien-aimée Moninga sœur, bilanga ya mwasi. on doit te donner Esengeli topesa yo. un habit, Elamba un moko. vêtement de loi. Elamba moko ya kokumbisa. On va t'habiller. Esengeli yo balatisa yo. Mokoto. Et les gens vont Mpe crier. bato Et il bakokanga. y aurait une louange derrière toi. Mpe kozala na koyemba nsima na yo. Bien-aimé frère, Moninga bilanga mobali. le Seigneur m'a envoyé Oyo asili kotina na poko oyo. pour te donner un Mpona kopesa vêtement. yo mokoto ya kokumisa. Partout tu Na passeras, bisika nsoma na il faut que koleka. les gens te tiennent debout. Esengeli bato batelema likolo. Partout tu arriveras, Bisika nyonso yo si tu kokoma. parles quelque Soki yo chose, lobi eloko moko les gens boye. vont rester. Esengeli bato bazongela yango. Ce n'est pas ça qui te passe. Ezali te ozali koleka sikoyo. Kati soki oza makanisi ya malamu. Makanisi nyonso ya malamu bazali kobongisa yango. Mpona nini? Nyonso abi na molimo esili kolemba. Bato bayebi lolenge na oyo ya botawu. Bato bayebi ete epai na yo. Bakoki koya mpe bazangi ata bilei. Bakoki koya mpe bazangi ata misolo ya kozokela. Mpe molimo esili kolemba sikoyo. Kasi mokolo mozali koya. Kobanda na poko na lelo. Na ezali koyoka esengo ya monene. Mpona libota ya Nzambe ya bomoi. Eta maboko makasi mpona kolo. Eta maboko makasi makasi. Na poko oyo. Esengeli topesa yo. Mokoto moko ya kokumisa. Na esika ya molimo moko esili kolemba. Esengeli topesa epakwa. Mafuta epakwa. Na esika ya kokufela. Ozali kolela.
oyo okomona kembo na nzambe nzambe ya Abraham azali nzambe ya bomoi abomonaka na ye te azali nzambe azalaki te azali nzambe akosala te azali nzambe oyo azali nazali kozala elingi koloba na ntango pembe na mbonga nyonso likambo ya motuya likambo ezali kozanga biso te ete tokutana motuya pakolami na nzambe mpe atindami na nzambe wana esika bene koloba lobi ete bato bazali kotia sango oyo malamu kasi bango batindami te mpe bazali kolobela bino bibilia ezali sango malamu bato batanga bibilia atako batangi ya bibilia bazali sango epe sango malamu yoka eza na sango mpe pole ya sango eza na bongo yesu apesaki makomi na bayekoli na ye mpe asengaki na bayekoli na ye ete bango batango na yerusaleme te na kosela oyo tata yalakaki bango bazalaki na makomi lokola mpe lelo ebele bato bazala makomi kasi bazali makindo bayebi na ebandeli kino ebolisa nyonso kasi nzambe ya bibilia oyo tozali nde bosenga ezala bongo oyo ezali kotalisama nzambe ya bibilia ezali mikole ya sango oyo ezali makomi oyo te nzambe ya pambola bino bibilia etatoli ete makomi yango ebomaka kasi molimo na nzambe nde epesaka bomoi yango na mokolo akitela ye asengelaki ete molimo ekita mpona kopesa bomoi atala poko oyo oyo kopesa bomoi eza makomi oyo te ezali nde molimo na nkolo oyo eswami na kati na ngai mpe mafuta epakwa esila kopakolamela ngai mpona kosakola okangolami na bakangami mpe na kosakola bosomi epai na bato na boloko nzambe apambola bino bopambola